Bonjour à tout le monde, les amis, tout le monde, toujours Gil Masnanenge et Zalaka. Basalam ou penan à tout le monde, à tous ceux qui me regardent à cette terre-ci, binomoko boyebi. Nenge na lobaka toujours, au dernier jour, vous direz que je suis prophète. Nabisa ki binom, makambo ba wangila, ba wario ke baza ba mai mai, ba tu oyo baza kamla makanisi, ba kanisa katam penza penza te. Nabisa ki binom, depuis, nazo continue na makambo wana, ba vérité ango ezako bimakaka. Biso na en na lobaka chaque jour na lobaka ngo toujours chroniqueur ya solo pe fanatique ya solo azawana pona ko accompagner artiste na ye musicalement pona carrière na ye ya musique ezana makambo ya famille ete soki lelo nani fali pupa fere gola ericho tanabe weranson kofi bazana ba kofi na bango ya famille wana eza makambo na biso te biso toza awa kaka pona ko accompagner ba musicien na carrière na vie na bango musical ezala likambuni ezala fan nyoso wana nde objectif na biso principal mais ezana ba fan oyo mitwe sala kate yango na lobaka ba wangila ba waro bozape na ba mai mai ya solo bozanga boza mayele te bokoza la mikolo me mutu ezo sala te soki bolandi ba video na ngona na sala ki nini video pona kana ni Fally Ipupa na Cameroun ba video na ebisa kibino Fally Ipupa zalaki na air moko instable zalaki stable te soki botali ba nini langage ya corps biso ba misu toza na chance ya koyeba langage ya corps muke langage ya corps a Fally Ipupa zalaki correspondre te ezalaki na correspondance ata muke te na anani ni na activité zalaki na kati na ebisa kibino ke Fally Ipupa, il doit avoir un problème à la famille. Bota la ba vidéo nanga, ezanga semaine moko so bozongi na kati, bozongi sima, boko pesa nga raison na lobaki yango. Na lobaki yango déjà, soki Fally za po musicien yo o za star, aoki jamais ko perdre charisme na liboso ba musicien, liboso ba star na ba fan na era za ko prester. Na ebisa kino Fally fazala na problème moko ya famille. Batu bazai kofinga nga yo zokota na makambo ya familia ya Fally Ipupa lelo bokomi kopesa nga rezo ba waru ena bisa kabino ke boza pe na mayele te c'est ça bino nde boza ko koti sa Fally Ipupa na besi Fally azalaki azokende na yebi azokende bien ena bandiko mona ke azako kende mabe nga na bandiko lobelaka ba mabe oyo Fally azako sala ba mabe parce que il faut na benda e matoi vrai musicien ayo kande ba critique moko négatif mais constructive eza négatif mais constructive Fally ba entourage na ye ba communicateur na ye soki bazalaki mayele bangaki ba banda koyekola pe koyoka ta makamboyo ba benda na kati ba quelque chose ya positif nde to komi lelo na ba makamboyo te ba waro ba komi na kofinga mama ya bana ya Fally Ipupa ata soki batikana bino boyebi makambo le pourquoi Fally atika mwasi na ye wana boyebi relation nini yaza nango pona bana na ye azala na mwana moko, azala na bana mibale na mama wana, aza mama ya bana na ye. Eko banda boni bino ba wario, wario mutu, doke, ena za kolo ba boza intelijante. Eza na ba oba za intelijante, bako koprande nga siko ba intelijante bango wana. Soki o koprande te, oza mwese intelijante. Na lobi ango pe na repete, jere pwese memo. En artiste ya grandeur ya Fally Ipupa, soki aza na probleme ya na ye ya foyer, est-ce qu'il y a zangi ba communicateur ou ba ko se charger na problème wana parce que mutu neti Fally Ipupa grandeur na ye soki ako jamais koleka na télévision alobela makambo ya famille soki eza na problème makambo na eza na bato ako si sango ye moko a famille ye moko a privé ye moko na famille na ye proche a kosili sango eza wana makambo ya famille ya Fally Ipupa etali bino ba wangila te bino ba waro bozo exagere bol so bolandi video na nga moko ya liboso na bisaki bino ni demer azako ni kolinga kotia mbutu na famille ya Fally Ipupa video wana eza ti lelo eza na ba archive na ngai na bisaki bino lisusu nini langage corporel ya Fally Ipupa eza stable te na makambo azo sala mikolo oyo lelo bo tokomi wapi parce que bondi melaka ngana ebisa kabino ke ngana lobaka makambo ya solo ba vérité ne ezalaka na chaîne oyo avant na continuer nanu bo s'abonner massivement bino bato boza kotala nga so bo moni ke na zolo ba vérité bo s'abonner
Botia ta ba like kasi, botia ba like, bo partager loko yo. Po ba wario nyoso o esika baza ba o ba koloka video yo, ba changer mentalité na bango. Makambo o etali vie privée ya ba star. Surtout ba prosoka za proche na yo, tika kasi batu ya ba... Banani bafanya ba artiste misusu nde balobela makambo wana me binote binote boza kusala pena ba petition sa soni na niveau ba ya ba Instagram ba bloquer Instagram ya mama ya bana ya Falipu. Est-ce que ezana sens biloko ndenge wana et puis boko ganga biso ba waro soni o busika boza koyoki sa Fali soni o po Fali za star munene eloko nyoso bozo sala bo eke deja libanda e bimi deja libanda batu bakoloba nini. Est-ce que est-ce que la seule personne où il y a un problème na foyer na ye pour ba bokota na kati bo tia bo pensa pe na moto na makambo tali binote na kaka entre bino wana bino ba wangila ba waru ya pamba pamba ba moins d'intelligent ba proton ba poltron bino bozangi problème na ba foyer na bino bozangi problème na ba foyer na bino eza na bo pensa bazana ba papo ba divorce baza wana na ba waru wana. Bawaro ezana ba oyo penza papa na mama ba lobisa na kate ezana ba divorce na kati wana ezana bo ba bota bota libanda na bawaro wana nani mutu ayaka kolobela makambo na bino a public boy po bokende ko bimisa ya Fali pou pa bo memango on dirait soki yende le papa le plus mauvais du monde soki azana problème eza problème na ye a foyer akosili sango ye moko awasika soki bofinga ngali susu o nazalaka soki contre nani soki contre nani ngai na lobelaka makambu o eza important komini ngasika na benda zo benda ba bino ba proche Fali ba proche ya Fali pupa soki bozana ba communicateur ya solo la communication eza eloko moko très important soki bozana ba communicateur ya makasi na groupe na bino wana na cercle ya Fali pupa bosala botina na ba WhatsApp na bino, botina na ba group ya WhatsApp na bino, ba makambu ya koboma moto e batu ba wangila bazana droit biloko wana te. Po bango ne bazome ma makambu ango libanda, batu ebele kutu ba yeba kite. E banda ki boni po aske ba wangila ba chaki moto, bino bozo kota na vi o etali bino te. Vi na bino, eloko boza kosala ko proko nini, ko supporte vizyo ya artiste na bino. Ko landa vizyo na ye, ko somba ba CD na ye, ko streamer muziki na ye, soki bo lingie bo streamer muziki na ye, bo somba ba CD na ye, me bo tika makambu ya vi ya foyer na ye, vi na ye eza sacré eza makambu na ye privé personnel. Mutu nyoso oya ko bo mona aza ko ken, aza ko leka na ba internet, abanda ko finga par exemple vi ya foyer ya Fali, vi ya foyer ya Fere, vi ya foyer, soki ya nani, mutu nyoso ya ba eza la ba were ya ko follow mide, wana baza batu yo penda baza na edikasyo te. Paske na vina bango pe, meme shoze ezali. Soki eza na vina yete, eko za na vya tata mwasi na ye, tamusu ya noko na ye, ya koko na ye, tamusu na fitiri nepe ko zala. Mutu nyo sata na problemu ya foye. Eza la teke, soki poe komi Fali, nde ba waro nyo sipa komi ondireka ka pona Fali, baza pe me kapabla ya koboma foye, ya kopanza foye ya Fali. Se kwa sa? C'est quoi ça? Qui fanatisme na bino bozo ko bozo memango sikana nenga ko détruire pe artiste na bino lisus. Ka trop embrasse qui trop embrasse mal. Bozo ko kende musika. Bozo exagéré, bozo linga ko la kiseke bolingie, mais bozo ko kende ko détruire, bozo ko baby ça y est. Ba waro moko mitu esala kate. Yango ena benga ka bino boza ka bazoba. Yango bilo eloko na etinda ngana benga bino bazoba yango mutako benga ngapenda azui omona pe photo na ye ya papa mukola zo benga pona kofinga nga poka ka na lobby par exemple Fali pupa album na yo za kitoko te sena ngashike mwa se mwana sombi ba set na somba ki banzembu yango na monike nzembu wana za biente na lobeli yango okende ko benga nga pona tika koloba bo yo banzembu nyoso ya ericho lingi yango. Yo olingi banzembo nyose ya inosbi, me mutu nini azako pekisa yo olo ba oko sepele nangote. Menga so na lubina sepele nangote komi problem. Bolole moko boy. Bino ba waru nazana bino. Oya koya na koya na ngaipe. Oya koloba na koloba. Poske eze loko nanga. Ba materiale yanga
kamera yanga minda yangai doke na koloba soki likambo ya kolobeza na koyana ngo na koloba oke na kopekisanga pourquoi ebanda bono pekisanga choix nanga volonté nanga musala nanga oke na kopekisanga po po na suka nazana bino bosse bo changer comportement bo changer habitude bo changer façon na bino ya kosala parce que trop c'est trop trop c'est trop trop c'est trop